Ya liboso na kombo ya bandeko na nga nyonso tu kobanda na ya Suzanne tina leki na nga mama Solange to souhaite bino un joyeux Noël 2021. Oyo nzambe na mawa na ye asali biso grâce. Toyoki liloba ya papa Fumwambanza à travers papa Justice, pardon. Ya solo bana papa Simon Kimbangu, heure na biso epusani. Malgré que c'est vrai que toza na biso na Zoom, donc on ne peut pas courir après le temps. Pambate toza na bandaku, si ce n'est encore que dirigeant, soki na koloba boye mutu va se déplacer pour ete bapesa connotation to couleur mosusu na feti na biso ya lelo. Ya solo bana papa Simon Kimbangu kolala kolamuka mikolo ezali kokende. Kala mingi te tokokoma le 6 avril 2022. Bana papa Simon Kimbangu. Papa Fumwambanza tolobi ete azali nzambe na biso. Kolo Yesu oyo ayaki mbala liboso oyo mokili ecrucifiaki. Pamba te interprétation na bango na likambo ya nzambe ezalaki selon mayele na bango. Yango tesalaki ke na tango na ezala bayekoli na tango wana to rabbin etaleli na bango epai ya papa Fumwambanza ezalaki ya ndenge mosusu. Yango wana papa Fumwambanza asukaki bayuda bakrucifiaki ye. Ya solo biso tokolobaka ke tozali photocopie ya bana Israël. Lelo papa Fumwambanza afandi na biso plus de 80 ans. Bayuda kolo Yesu afandi na bango 33 ans. Total la richesse ndenge wana. Oyo lelo bayuda bazali na yango. 33 ans que kolo Yesu papa Fumwambanza afandi na bango kaka 33 ans. Mais bota la réalisation ya bayuda lelo. Lelo yo nanga tozali kosala likambo moko na esalema te na mokili. E biso papa Fumwambanza oyo ayaki mbala liboso. Biso tososoli ye. Avandi na biso plus de 80 ans. Ya solo bana papa Simon Kimbangu susi nanga ekomi na esika wana. Bayuda lelo basali o basali. Ba catholique basali oyo basali. To mundele asali oyo asali. Rien que parce que bango pas sosoli kolo Yesu. Kolo Yesu afandi na bango 33 ans. Lelo yo nangai tokoki tokomi même convier bango.
afandi na biso plus de 80 ans. Lelo yo na ngai tozosala nini na likambo oyo tozwi. Richesse wana tosali na yango nini. Pamba te Nkolo Yesu oyo apesi bana Israel, oyo apesi mundele likambo oyo ya mutu oyo bazalaki nango oyo basali makambo esali ke yo na ngai totika bamboka na biso. Toya kokonvoite bamikili oyo. Tokoma neti bango. Pamba te bango, hein? Le christianisme, si on va parler du judaïsme, tomoni esika nini batie fumwa mbanza na mokolo lelo. Mbala ya mibale fumwa mbanza zongi na mokili. Biso tososoli me bango basosoli te. Ndenge nalobi papa fumwa mbanza, je pense 2001. Donc 85 ans que papa fumwa mbanza fandi na biso. Nzambe Nkolo Yesu. Tosali na yango nini. Bayuda na tango wana ba interprétaki liloba ya Nzambe. Nkolo Yesu pa ye a interprété liloba ya Nzambe. Ya tata na ye. Bayuda basosoli ete. Pamba te ndenge papa justice atalisi biso. Bayuda bauti na bandako na bango. Incompréhension soki tokolobango boye. Kibumoto elati biso. Même na tango ozoyoka likambo ya kitoko. Mais du fait kaka toza bata lolendo que likambo oyo ndeko alobi oyo boyi na yo kososolango. Boyi na yo ko comprendre. Eko botisaka biso. En moko et puis en mwana ememeli biso pasi. Ezala na lingomba, ezala na bomoi na bino. Pamba te ekotalisa biso que moko te kati na biso a avancé. Pona nini pamba te tozangi bolingo. Na tango wana ba oyo basosolaki papa fumwa mbanza te, basalaki o basalaki. Toyebi lisolo ya bayuda ti mokonzi ya ba rabbin apasula elamba. Pamba te papa fumwa mbanza alobaki ye nde mwana Nzambe. Mais Nkolo Yesu azotangela bango kaka mokanda Nzambe. Bango pe bazotanga pe kaka mokanda ya Nzambe. L'interprétation. Ndenge nazali koloba lelo, hein, pour parler du kimbongisme. Mingi tozali ko interpréter le kimbongisme. Ndenge lingombe komi lelo, ndenge bato bazozwa likambo ya papa Simon Kimbangu, mutu na mutu azali kozwa likambo yo ya papa fumwa mbanza selon interprétation na ye, selon etaleli na ye. Mais etaleli ya mutu na mutu fumwa mbanza atalisi biso ke soki ezangi nango bolingo, mibeko pe misala, ezali interprétation moko ya pamba, ezali interprétation moko oyo tokoloba en vain, oyo komema yo esika moko te. Pamba te ezangi makambo wana misato. Fumwa mbanza atalisi biso ke Nzambe atindaka eloko mosusu te obele bolingo. Soki Nzambe na yo azotinda yo bolingo te, soki façon na yo ya kosalela Nzambe eza na bolingo te, eza Nzambe te mutate yo, to Nzambe te mutatindi yo.
interprétation. Biso nyonso tozali ko interpréter maloba ya papa Fumambanza na mokolo. Tozali ko kumisa ye. Mais soki kaka toke kutu na mibeko misala te, tobandi kaka na bolingo. Na tango ozali kosala likambo ya Nzambe au détriment de l'amour. Yebaka ke na tango wana Nzambe te mutatindi yo. Yebaka ke na tango wana Fumambanza te mutatindi yo. Yepete mutozali kokumisa. Ezali ne mayele na yo ya kibumoto. Mutezali kotinda yo. Malgré qu'ozui kombo ya papa Fumambanza, ozui ba photo na ye, ozui elamba na ye olati. Ezali nango oyo tokolobaka un coup d'épée dans l'eau. Yangwana yo na ngai bana 26 plus particulièrement. Yo na nga tozala kaka ba oyo bazali ko interpréter le kimbongisme te. Mais tozala ba oyo bazali ko pratiquer le kimbongisme. Parce que ndenge na lobi, beaucoup nous interprétons, mais nous ne pratiquons pas. Papa Fumambanza a fandi na biso plus de 80 ans. 85 ans exactement. Et sengelaki ke yo nanga na mokolo lelo tozala batu ya ndenge mosusu. Mais comme kibumoto na biso, ti tozali koya koswana na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu. Na ba chorale, na ba paroisse, na ba ville, na ba mboka. Tozali ko interpréter maloba ya Nzambe na ndenge ya mabe. Pamba te, likambo ya papa Fumambanza ekoki ko souffrir na haine te. Pamba te eza Nzambe. Azali Nzambe, ezali likambo na ye. Tokoki koswanela parce que toyokani te, pamba te nga naza fanatique ya Barcelone, yoza soki ya nini. Toyokani te na tango wana. Pamba te eza nango ya mokili. Mais soki ba divergence pe memeli biso na koswana na tina ya likambo ya Nzambe, c'est que moko kati na biso alati nzoto. Bunzambe te mutezali kosala kati na ye, pamba te ndenge na lobaki na ndeko moko lobi, ti papa Simon Kimbangu aye, ti Fumambanza aye lisusu mbala ya mibale, malgré maye tosalaki ye na bolingo, andimi akita na se tango. Etang abotami na 1916, eza te kabotamaki na tango moko to na période moko ezalaki ya kitoko. Aye pe kaka lisusu na tango moko ya pasi. Bana papa Simon Kimbangu. Namona na kolobaka tango nyonso. Peut-être que sika moko ba papa, tokochaka bango na esika na bango te. Tozwa bango bata lokuta. Raison pour laquelle tozana difficulté ya ko pratiquer enseignement ya papa Fumambanza. Oyo yo nanga tolobi ti papa Fumambanza bandaki koloba mingi te. Pamba te tolobake alobaka déjà. Tanga yaki mbala liboso. Donc total lelo peuple oyo bandimeli papa Fumambanza. Que ndenge na lobi mbala liboso à l'âge de 33 ans ba crucifié papa Fumambanza. Yo nanga na bizaleli na biso. Est-ce que nous ne sommes pas en train de sacrifier ou de crucifier, pardon,
d'une certaine manière, papa Fumambanza, oyo tobengi nzambe. Tomituna. Nathan, on n'aligne pas justice. Est-ce que je ne crucifie pas papa Fumambanza? Nathan, on a yimaka soki papa Dadji a leki kaka pembeni na ngai. Nazo yima. Est-ce que je ne suis pas en train de crucifier papa Fumambanza d'une certaine manière? Est-ce que ce n'est pas mon interprétation? Ti nazo kolobela Fumambanza eza nango kondima na ngai te, mais ezali kaka kibumoto na ngai. Ezali kosala et non kibunzambe. Natango nga pa marteau nalingi papa Zakoti. Natango nga pa marteau nazolinga kaka kotalisa ke ngai kaka mendeko na ngai te. Est-ce que nazali nde ko interpréter maloba ya Fumambanza? To eza nango kaka kibumoto na ngai. Soki ekomi kibumoto na ngai, na tango wana toyebaka ke tozali ko crucifier papa Fumambanza. Tozali kopesa retard na programme oyo papa Fumambanza a établisaki mpona yo motu mundu. Que papa Fumambanza aye na mokili, afandi na mokili, afandi na paradis na ye oyo bango basalaki na liloba basalaki mokili oyo. Papa Fumambanza afandi na yo na ngai 85 ans bana papa Simon Kimbangu. Tomoni pe ke Nzambe na bolingo na ye ndenge papa Kulutu na bolingo atindaki mwana na ye. Il a envoyé son fils unique pour na yo nanga tokende ko crucifier ye. Totala bolingo pamba te ayebaki ke moto akosuka kaka na esika wana. Pamba te Satan alakaki deja que likolo eza ya yo awa na se eza ya ngai. Lelo soki yo nanga tozali ko crucifier papa Fumambanza na bizaleli na biso, na maloba na biso, ezolakisa ke tozali bato, bana, basali ya Satana. Surtout ndenge nazali koloba en 2021, tokoki kozala lisusu bato moko ya ordinaire te ndenge papa Justice alobi. Kimbongiste ozali exceptionnel, ozali mutu ya ndenge mosusu. Apesi kaka exemple ya mabonde liwe ilekani tout à l'heure. Yo kaka kimbongiste mutu ozali na particularité wana. Yo kimbongiste, tango kimbongiste asambelaka, ozolakisa aisance na yo na Nzambe. Donc seul ton enfant peut être à l'aise dans ta maison. Voilà bana papa Simon Kimbangu. Mutu mwindo awuta wapi. Yo nde mutu oza na réponse na question wana. Pamba te Fumambanza talisi biso nyonso. Ndenge nalobi Fumambanza ye. Andimi na ye azala. Ti ndenge tomoni état de santé ya papa Fumambanza ndenge et se dégradaki. Mutu moko ta kolobaka yebaki te to amonaki te si. Mais azosalisa biso na bapasi na biso. C'est quel enseignement bana papa Simon Kimbangu? Totala bolingo ya ndenge wana. Yo na ngai tozali kofuta papa Fumambanza na ndenge nini.
lobi nzambe akotalela biso ndenge nini soki totiki mokili oyo tokomi en face na bango. Qu'est-ce que nous allons justifier? Tokoloba nini bana papa Simon? Yango wana ndenge nalobi bapapa bapesi biso nyonso mpona tolonga likambo. Fumambanza ke musika alobi bolingo ekobombaka mabe nyonso. Me bolingo wana tozali na yango te. Me tolingi ke papa Fumambanza bongisela biso. Ya solo bana papa Simon Kimbangu. Ndenge nalobi kolala kolamuka. Le 6 avril 2022. Tokozala kaka batu ya koswana. Tokozala kaka bato tozali ko fragiliser hôpital pamba te soki toza bata masumu ko toza na bolingo te na mibeko te na misala te me tozoya lisusu na ndako ya Nzambe. Tomoni papa Fumambanza na tango wana abandi ko panza temple azo chasser bato. Atalisi bato que awa eza lingomba, ce n'est pas la maison de mon père. Pambate bizaleli. Donc lelo bana papa Simon Kimbangu tozala bayuda te. Pambate lelo. Et c'est ça qui est beau. Ce qu'on le contextualiser. Ba Pierre tozali na kati ya lingomba. Ba Saint Thomas tozali na kati ya lingomba. Oyo tozali lelo. Ba Yuda tozali. Ba Yuda tozali na kati ya lingomba. Yango wana mwana papa Simon Kimbangu toluka to yeba. Oyo towanganaki papa Fumambanza que lelo nazala capable ya koloba sur toi papa Justice, sur toi papa Kiba, sur toi papa Osta, je bâtirai mon église. Ndenge kolo Yesu alobaki na Pierre, sur toi Pierre je bâtirai mon église. Lelo 105e anniversaire ya papa Fumambanza. Quel est le bilan? Bisognon surtout Noël. Parce que nous avons pu interpréter l'enseignement de Papa Diadonga. Mais qui sont ceux qui pratiquent cet enseignement? Voilà. Celui qui pratique cet enseignement, celui qui pratique cet enseignement, ceux qui sont encore en train de préserver cet enseignement, tokenenango gauche droite te, yo mwana 26, yom tozali, ndenge na kolobaka, le dernier rempart. Boyo kelango sonité, ezali réalité. D'autres interprètent et d'autres pratiquent. Les faits sont là, parce que c'est vous à qui nous pouvons encore chercher. Au fond de vous, oyo bozali nani koyoka mongongo wana ya bapapa. Oyo Nzambe asali biso grâce que yo na ngai ye. Tozala capable ya koloba kobana na ya Suzanne na Mama Solange.
C'est ça l'enseignement. Ndenge Fumambanda tikelaki biso. Aimez-vous les uns les autres comme moi je vous ai aimé. C'est comme ça que Fumambanda nous a laissés. Voilà, bana papa Simokimbangu. Lelo yo mwana 26 yo nde moto bateli enseignement ya papa Fumambanda. Yo ndo koko beta tolo. Yo nde koko koloba. Koko beta tolo. Ndenge na kolobaka na bino, papa Mfumwalonga alobi na ngai, réussite na yo. Ezali basé na unité, enseignement. Soki kaka na lobi na bwaka liloba wana, soki kaka na négligé, na repoussé papa Michel, ludi kiki loba na papa Simokimbangu, na fungoli porte ya échec na ngai, na fungoli porte ya malédiction, na fungoli porte ya boumbu, ti na bana na ngai ekokita. Pambate, enseignement. Donc aujourd'hui, papa Michel, esengeli na lengela ye. Natalela ye ndenge papa Justice alobi na biso, que natala ye nzambe, namona ye kaza ngai. Nalinga te que moto asala pa Michel pasi. Pambate. Pasi oyo bakosala ye na kolinga te ke nga pe basala nga ya. Nyonso to wana ezaka enseignement ya Fumambanda. Et nous ne devons pas seulement nous contenter de tenir la Bible et puis d'interpréter la Bible, ou bien d'interpréter la parole de Fumambanda, mais c'est de pratiquer. Tokoloba ke nzamba tindaka bokabwani te. Zola katumanga. Mais sikoyo zola wana sikoyo. Et soki kaka na interprétation tolobeli yango. Mais ko pratikango. Soki lelo toko pratikaka yango to lingombe pratikaki liloba ya Fumambanda. Mais lelo, toza na bokabwani o toza na ngote. Mais comme ça s'arrête à l'interprétation, d'où nous sommes encore là. Donc yango wana Fumambanda sali biso grâce. Le tango Fumambanda lingotika mokili mbala liboso yaki. Prenez, ceci est mon corps. Akatilipa. Buvez, ceci est mon sang. Voilà, bana papa Simokimbangu. Na tango wana ba rompre lipa, ba meli mai, ba meli vin. Yo na ngai tozali wapi. Ba mususu basandi déjà yango pambate ya biso nyonso tu tozwaki, toliaki, nzoto ya Nkolo Yesu, tomelaki pe makila na ye. Mais la pratique, qui sont ceux qui pratiquent l'enseignement au lieu de s'arrêter à l'interprétation. Donc voilà, bana papa Simokimbangu, bana ya papa Fumambanda. Biso nyonso tu Noël, biso nyonso tu uniforme. Et après, qu'est-ce que nous avons fait de plus de 80 ans d'enseignement? Tosali nango nini? Yango na bana 26.
Ndenge Fumambanza Zalaki. Il aurait pu être plus grand. Nathan Onini Kolo Yesu akozonga lisusu. Pona mukili etia yesika yesengelaki azala. Mbala liboso to crucifié. Ya mibale. Yonanga to salini. Yonanga to salini. Centenaire à papa Fumamanda Ndenge Nakolobaka, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui. Qu'est-ce que nous en avons fait? Règne na ye nani afandisi yango. Même na kati ya lingomba na ye. Fumambanza ne règne pas. Pambate, hein? À Kokoza la neti la reine d'Angleterre, c'est vrai. C'est une reine qui règne, mais qui ne dirige pas. Lelo règne à papa. Bazo régner. Bisogno surtout uniforme Noël. Mais bazo diriger bisoté. Pambate, Satana, ça a toujours été sa pratique. Et si Kamote Tokomona Satana bini, Pambate Toko Kima Sokabini. Même Bano Yayi Bako Kima. Donc Alukaka toujours à diriger sous couvert. Yangwana souci na ezali ke alongo leloko wana ya mutu ya kati na yo nanga mona 26. Pambate bino mbozo batela leka mwana. Mukolo toko bwaka yango. Ye Satana lokoti. Akomi kosalela. Kombo ya Fumambanza détriment. Ndenge toko toza na souci l'impérialisme. Ndenge nini toko longo l'impérialisme, soki satanisme ezali na lokati na biso mutu toza censé ya kolongo l'impérialisme que biso moko totambusa bamboka na biso. Totambusa bamboka na biso. Mais tant que yo nanga tozo laksa toza bana Satana. Ya mwana Satana souci na ye ezali azwa kombo ya papa Simon Kimbangu. Pambate, tout le monde est occidentaux. Leur souci, ce n'est pas être président de nos pays, surtout aujourd'hui. Comme tout le monde colonialisme, va créer un système sous pour na bango kaka bazala likolo na biso. Donc, il laisse nos chefs d'État régner. Il laisse régner na yo, mais qu'on dirige toutes les décisions. Biso comme tout au kozwango. Yango yo nanga tozo condamné. Mais à partir du moment que Nalingomba papa Simon Kimbangu tozo tikape que pratique wane sale makati na biso. Yangwana tozo koko bimisa mutu mwinu na pasité. Yangwana yo nanga Kimbangu tozali kaka ndenge tozali. Kibumoto na biso kaka mutezali kosala. Etango kibumoto na biso kaka mutezali kosala. Ezali kopesa retard. Totali kakawa Maroc, Espagne, tout le monde ndenge Europe ningani parce que ba fungoli kuna na Maroc, ba frontière ba ale batiki batu baleka. L'Afrique, berceau de l'humanité. Mais botala ba africain on ndenge ni bazali. Kimbanguiste. Le kimbanguisme, c'est le berceau de l'humanité. De par notre connaissance, notre savoir. Ndenge papa je disais, Adam zali nako, Adam, bah 40 mètres. Hein. Oyo, soko tuna mundele, nani yango akokaki kozala mulai na tango wana boyo, 40 mètres. On va te parler des dinosaures. Mais yo nanga tokoloba mutu. Connaissance. Mais qu'est-ce que nous faisons de cette connaissance? Ben non, pas ce mot. Voilà.
tolamuka tobima na bowumbu oyo tomibosana tolengela lingomba oyo bolengela bakorale na bino bolengela baparoise bamboka na bino mpo na lingomba monene ya lingomba emonana ntango mosusu kosala ensemble UJK Europe bambuta ya Europe GTK Europe dirige, c'est à croire que dès qu'on parle de l'ensemble de l'unité, et comme il a dit ce problème. Mais bolingi unité ya libota papa Simon Kimba. Contradiction, interprétation. Au Kanisi, le fait kaka de dire bah papa basangana que ça suffisait na likambanzambe, non. Yom tozo senga unité, linga papa Michel Nenge Fumalonga lobaki na ngai. Réussite na yo ezali na unité na yo na ndeko na yo. Donc à ce moment-là, pas Michel devient mon pouvoir. Na kolenge la pouvoir na ngai. Ata papa Michel alobi le kambo ebetinga libako. Mais soki ngai mutu nazali ko pratiquer enseignement ya Fumalonga. Ata naza na raison soki papa Michel a sepelité na kosenge bolimbisi. Même soki azalaki na kanda na tango ngande mutu na sengi bolimbisi parce que ngam na yokaki liloba wana. Fumalonga pe abetie na mutema pona a accepter pardon na ngai. Mais bino bolobi unité na biso ba papa basala elongo. Mais bino na bino bozo sala elongo te. Bozo koka yango te. Alors dites-moi au nom de quoi vous espérez une réconciliation. Parce que c'est votre épreuve. C'est vous qu'on a enseigné. Donc, ceux qui, au bambuta, au bajeune, au bachoral, cette unité-là n'existe pas. Et on appelle tout le monde. Tout le monde cause de la réconciliation. Mais comme ils allaient kaka, il y a un bébé. Mais dans la pratique, ils allaient kaka interprétation. Allez, pour soulager notre conscience, parlons de la réconciliation. Mais tout le monde, hein? Pourquoi? Parce que biso na biso mutu tozali esika moko tozokoka ko pratique. Ils interprètent le kimbanguisme, mais ne sont pas des kimbanguistes selon Dialunga na Kiangani. Voilà. Parce que le lot, bah, vous va, moi. Dans Mangombe Belé, c'est tout à notre honneur. Parce que ça semble papa Mfumalong, papa Koulotou, papa Simon Gemba. Mais ce ne sont pas des kimbanguistes. Selon Dialunga na Kiangani. Donc voilà, bah, papa Simon Gemba. Tant qu'il y a une profondeur, il y a des cambos. Totika kotergiversé. Soyons conséquents. Pratiquons le kimbanguisme. Pour mettre en pratique. Lingande konayo nengo milingaka. Biso, tozana biso te ke o ye kaka. Non. Parce que ba papa batalisi biso. Même na ndenge na bango. Bolingo kaka. Elo comme sous-souté. Donc voilà, bana. Papa Simon Kimbangu. Bana papa Fumambanza. Lelo le 25 mai. Dès que le bibi sonne surtout Noël. Et après. Denge lelo toko mona batwa non mais bino kolo yesu ngana lobaka nanga simplement. Oh, le 25 décembre, c'était une date conventionnelle. Denge lelo petokol baga bon. Comme Batou.
Baïbika a fait le 14 juillet. Donc, comme tout ça, là, un pied de nez, comme on dit, aux gens qui oublient par moment la fête de 25, allez-toi imposer comme le 14 juillet, parce que le 14 juillet, c'est la fête nationale. Comme ça, ça l'oblige qu'à va fêter. Et puis, petit à petit, voilà. Pourquoi? Parce que la façon voilà, comme on appelle ça une date conventionnelle. Mais c'est quand Yom Tobon dit que non, le 25 mai, c'est pas une date conventionnelle, c'est comme ça. C'est quand le Christ est né, il est venu au monde. Tout ça, les langues, voilà. Parce que on va bien une date conventionnelle, donc ils savent que c'est pas la date du Christ. Mais toi qui connais la date, Oyo Ayela qui en 1916, parce qu'Ayela qui wana yambala liboso, yonanga tozalaki te. Mais Oyo yonanga toyebi tozali, tozosala lango nini. Voilà. On peut beau expliquer, Mondela Rolbano, oui, il n'y a pas de souci. Effectivement, c'était une date conventionnelle. Mais après, parce qu'il y a une date conventionnelle, wana, total à Makambasali na tina na kombo ya Kolo Yesu. Total à Makamamine basali na tina ya kombo wana. Mais yo nanga msiko mboyebi data on. Ko pratiquer bolingo, toza nango passe. Voilà, bana papa Simon. Donc, le 25 mai, tout locate, tout crucifié, papa Fumombanza Balami Bale. Et comme même la biso passe. Tout le monde n'est lelo. N'est na zoba tokotika là-bas dans la biso ligne. N'est maman tout à l'heure à Lili na libonde. Moi, on est à 14 ans. On est na lubaka kindoki. Et bimi niveau ya butu et comme na moi. Kindoki comme na moi. Totali. Mwana wana baswani amati na immeuble ake na immeuble na bango amati tina ndako na ye azwi mbeli akiti abomi ndeko wana papa simokima. Je me suis dit ton alandi à faire un abi ah eti amati ezalaka ta mosusu atoza na kanda mais le temps ozosala trajet wana osali trajet amati likolo ofungoli porte ya ndako okoti na cuisine ozwi mbeli. À aucun moment kibumoto, même kibumoto na ye sali. Lelo yo na ngai bana papa simoki ba. Tant tolati kanda. Tozo swana. Ti lobi tokokoma na ba niveau moko tokomisala mabe. Tokomisala mabe. Pambate. Tozo zwa tante mutu po lungwenda kuna yo. Oyeti na église, oyeti na chorale. Na ba position moko boye onengi tokolobaka lelo ya rando epa ya ndeko. Ya kokata na mangala. Noza na ndako ya Nzambe. Toke baba na papa simoki mbao. Kolala kolamuka. Bizaleli ya satana tokolata ngoneti tozolata manto. Totala sima tozonga bandimi ndenge na kolobaka pino tout le temps. Tosakana na likambo yote
à moins que Fumambanza, toujours c'était des escrocs. Et que biso tokuzo continue à escroquer bino na kombo na ba. C'est soit c'est ça, soit baza banzambe. Donc yango wana bana pasi mokiba. To zonga bandimi, to sale la kibondimi na biso. Totala na ndenge mususu pona to tonga mokili ya sika. To jouer rôle à mabete ya Judas. Judas, Pambate a interprété qui maloba ya kolo Yesu na ndenge na ye. Donc il ne voulait même plus entendre la raison Isaac Koyaye que non. Katoyo nazala mayele. Interprétation na ye et sala qui a teki kolo Yesu. Ateki kolo Yesu. Azumbongo. Ndenge yo nanga toyebi tanga ke pona rembourser. Aleli Pambate alinga ki kolo Yesu. Mais ki bumoto na ye. Ndenge mwana wana bomi lelo. Lelo azongi mutu. Mais pas si kaka parce que il a fallu kamona que mutakufi bakangi mama nazo lela isika na moni azongi mutu. Bisofu malonga lobi pona tozwa mayele wana sengeli tokufa. Bana papa c'est moi qui attention. To trahir Fumambanza te Koloïs Judas na lobi alinga ki kolo Yesu. Mais tant wake pona ba azong simbong babite parce que bakokaki kozong sela e bolingo te. Voilà, Pambate yo to pesi mbongo pona trahir moto yo linga. Non, garde ton argent. Parce que biso to kokwa kozong sela bolingo yo kotikata. Denge lelo. To kozong sa nini pas satana. A kozong sela biso de l'autre côté. Donc tous à la mayele, tous à la bayuda te. Nous ne soyons pas des Judas. Nzote koko sala, ubangi, voilà, Pierre, awanga Nikolo Yesu. Nzote koko sala, pas marteau, mwana, te. Ozamutu, c'est normal. Mais tant que vous soyez bien, total asima. Les longs mutakondi me la pas marteau, ils en ont qu'à bolingo. Les longs msoute. Bolingo kaka, atapa marteau salinini, bolingo kaka. Moto ya ko pratiquer enseignement à Fumambanza. Atapa marteau lobini na salinini, bolinga pa marteau. Okolimbi sa pambate, bolingo. Donc le 25 mai 2021, ça ne peut plus être que le même 25 mai que 2020, que 2019, que 2000. Non. Tout le kato fan de sa reine ya Fumambanza. Tout kaba interprétation ezana nzela te. To kangama na makam na bango bolingo mpe comme ça là. Tikete papa Fumambanza na mokolo lelo na mawana ye. Apesa biso oezangi biso. Pona to fandisa règne na ye. Pona ye moko nzambe atamusa biso. To sokisi wana na komba tata pe ya mwana pe ya Molimo Santo. Amen. Tika toto na maloba tozwi na mokona lelo. Ezwa esika kati na moko na biso na kombo na tata mwana pe Molimo Santo. Na kombo na tata mwana
Père Molimo Santo. Allez, to bondema. Na komba tata pe ya mwana pe Molimo Santo nzambe na biso totondi bino. Na ndenge na mape bolingo na bino obatelaki biso pe bomonti biso mokolo ya le 25 mai 2021. Oyo mingi bamoni yango te, ezala na nzoto, ezala na molimo, bamoni mokolo oyo te. Me biso papa na mwana bino, bosali biso grâce, tomoni mokolo ya lelo. Liloba na bino tosili koyoka yango à travers papa justice. Biso toye kosilisa. Bino nde na kati na bana na bino, mongongo na bino eyokana. Tozali kaka bato. Ndenge tolobiki bumoto na biso ekosalaka biso défaut. D'où notre difficulté de pratiquer votre enseignement. Ya solo papa Mfumwa Longo, le 4 juillet, botalisi ngai munene. Ya bandeko na ngai à travers papa Michel. Ya solo soki na yoki ye, donc vous allez être capable ya koyoka bino. Pambate bino bosali moto à votre image. Bolobi que moto azali nzambe. Donc na buzoba na ngai, na tango botalisi ngai papa Michel, pour ne parler que de lui, pambate, kombo na yende bositaki. Et à symboliser 26 ndenge tokolobaka lelo. Yango wana nzambe na ngai. Ndenge na lobi, même soki ndeko na nga changé, mais nga na changé te pambate, nazali ko pratiquer enseignement na bino. Yango wana papa. Merci na grâce oyo ya solo bozali kosala biso malgré mabonga na biso. Pambate kozala capable ya kolinga ndeko. Ya kolinga mutu. Oyo yo bengami espoir du monde. Ya solo papa ezali grâce au bino bozo sala biso. Pour nato se maintenir. Pour nato zala constant. Na likamu na bino. Mais à partir du moment que du motema comme nanga kilo. Nazo sepela lisusu na mutu teto na ndeko te. Na tango wana na komona ngo etumbu. Na tango wana na komona que bozali kopesa nga mukongo. Et à ce moment-là, ekozala peut-être trop tard. Pambate nani de sous na tango wana ko interpeller ngai. Po nana koka kozongisa bolingo oyo bino botiaki kati na ngai. Ndenge ba yuda moyen ba rembourser. Jude ezalaki te pambate ba kozongisela ye bolingo ndenge nini. Na wana nzambe na ngai pardon mingi. Bana no ya 26 ndenge na kolobaka le dernier rempart. Ya solo papa. Soki botaleli biso kaka na kibumoto na biso kozana na biso pasi. Yango wana nzambe na ngai. Pesa bana na yo oyo ezangi bango. Nguya na yo ne nasengi kati na bango pamba te. Belgique, Angleterre, Allemagne, Europe mobimba, Irlande, France, Europe mobimba. Bopesi biso mission. To vanisa dingoma na bino, to faire asseoir règne na bino. Et bisika nyonso tu na mokili. Amérique, Afrique. Bisika nyonso tu bakimbangisto ya yo bazali ya solo papa. Kokisela bana na yo. Pesa biso sagesse wana ya koyeba kosala ensemble. Pamba te yango nde bino bolakisi biso. Bolakisi biso eloko mosusu te. Yango wana papa tomipesa epai na bino. Le 25 au ndenge tolobi ezala ndeti ba 25 o eleka te. Le 25 mai oyo ezala ya ndenge mosusu. Oyo etaleli na biso na likamu na bino ezala ya ndenge mosusu. Pamba te ba 25 mai o nyonso te eleki. Nous n'avons fait qu'interpréter votre enseignement.
mais il y a 2021 tolingi tozala ba oyo bazali ko pratiquer enseignement na bino. Pamba te tomoni que si l'église va mal, si le monde va mal, tout simplement parce que ceux qui pratiquent vos enseignements, pamba te botei biso bino basato, biso nem tozali ko porter préjudice na likambo. Yango wana papa susi na biso ezali to pratiquer maye bino botikelaki biso. Yango wana papa na tie bana na bino na maboko na bino. Matériellement, physiquement et surtout spirituellement, nzambe na biso. O ezali kosala biso défaut ya solo bolongo nango. Bino nde bopesa biso nguya, bopesa biso makasi. Bana na bino bazali na bahôpitaux, bazali na bisika ya pasi, bazana mikanda te, bazana musala te, bazana ndako te. Ya solo nzambe na biso, pardon mingi. Bino botalisi biso kimbongisi tokoko sekisa ebebe. Bon ba maladi oyo ezali lelo na mokili oyo c'est quoi mpona biso. Me ndenge tolobi na ntina ya kozanga bolingo bino bolingi, na ntina ya kozanga kopratiquer enseignement na bino, yango nde memeli biso pasi. Yango na papa na tie bana na bino na maboko na bino. Kobana na papa Kiba ye mbuta te na mondimi ya suka oyo tozalaki connecté, na oyo bazalaki connecté te, na oyo bazalaki na privilège ya kozala na ndako ya nzambe na bamboka mosusu ya solo papa bino nde na mwana na bino bokokisela biso ke moyini satana na bana na ye soki baluki biso bamona biso te, me bamona bino basato. Papa kisolokele, papa dialongana, papa diangenda kontima bino misato na mutu moko papa simokimba omoni mosantu kimia tosengi lisusu banda lelo kinosuka na lingomba pe na mokili na bino banda lelo kinosuka na komba tata pe ya mwana pe ya omoni mosantu. Amen.